Lolo asalaki interview moko, alobi ke mama Shako azalaki na bamyome, basalaki opération ya myome, ouais. Ah. Est ce que akende na opération mino? Miss Lolo wana nga nayebi te, ye alobi yango na TV mpe alobi. Nga kutu batuni nga na interview mona, alobi nga: "Oh, mais Miss Lolo, comment okoki kopesa information oyo bato nyonso baza minu oyo ye apesi wana? Azwi yango wapi?" Mso na source mosusu ye azweli. Ntango ekoma mbala police, babenga ye mpe ake témoigner place aki na nyongo, bakende osala opération. Ye ayebi yango, biso toyebi kaka balongolaki ye 3 mine na hôpital, bakende osala kuna na HG, bakende olongola mine, parce que nyongo bakende osala opération na hôpital nini. Mais tokomi 8h30, corps eza te, toyebi te. Biso tozalaki tolela papa na biso po aboti senso osila, senso osila, toza akolaki biso mosala seki akufaki papa na biso. Si toye na part tolela papa na biso, biso toye te mpo tosala base, tosala actualité na matanga. Non, matanga eza place ya mawa. Mpona matanga bapesela moto invitation te. Soki fête ya libala, bien anniversaire, nde bapesaka invitation, mais na matanga bapesaka moto invitation. Moto na volonté na ye alamuki na ntongo, asukoli to mpe na elanga, moto asali sacrifice, balamuki na ntongo, asukoli, azwi bilamba na ye propre, arepasse, alati, afuti transport na ye ye moko, bien azwi mutuka na ye ye moko, aketi na morgue, akuta te matanga deki. Nayebi te soki afilme chambre asila na idée nini, na intention nini. Ah, kini mpe na internet soki ekomona yango mabe, chambre ya moto alalaka, toti kosangisa makambo nyonso mbala mona motu. Tokende kuna tolelisa se na so osila bisalo, tokende mpo tofilme mituka ne te, tofilme ndako na bango te, tofilme mpo na bango te. Non, tokende tofilme matanga papa na sila, bato ya po to bazwa information ndenge matanga ezolekela yango. Tozalaki nango mposa. Baboyi na bango ke basala makambo avant avant mpo ekende nango, baboyi baproblème ke koma ke boyi bocréer sur base botanda esila epa bango, botanda esila kangamaki, botanda nde butu boyaki te, bolinga ebezi yango, basaliki bakende bango avant. Soki azalaki papa ya moto ayebani ndenge ezala bongo, mais aboti mwana aza star, mwana aza vedette. Ndeko ya Kongo, mpo na masolo ya culture ya Kongo, oyoka masolo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na Micro Libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwene mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na Micro Libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani. Bonsoir, bonjour, ça dépend de l'heure à laquelle vous êtes sur cette émission. Déjà, madame, monsieur, bienvenue dans votre émission Micro Libre que moi j'ai toujours le plaisir de vous la présenter. Hein. Donc, ça fait longtemps, bon, non, mon donc j'ai été éprouvé. Hein. Donc, on a bon, ça qui est grand frère, on a propre, étant donné qu'il y a musulman, bah, musulman, bah, là, ça va, et puis, bah, ça qui m'a mais je suis vraiment éprouvé. Donc bakunda grand frère na nga le dimanche. Lelo boye, ça fait 4 jours nde naza na bino, na s'est décidé naya koswana na bino. J'ai eu beaucoup d'appels de partout, bato benga par rapport ya de liwa kutu ya papa ya Sila Bisalu. Tomoni ndenge elekaki, mais oyo esali mpasi par rapport bacomportement ya bacomédien na matanga ya mama Chako. Depuis agi bacomportement na bango ti lelo, bacomportement na bango ebele. Bolobi matanga mama Chako ekomi lokola kermesse, étant donné ke bato yango na matonge, bato bazwi ya kocompatir te, bazwi ya mpo ke bavanda bango na terrasse, bamela masanga, balangwa, ekomi lokola kermesse. Et à part cela, bacomédie bazorespecte mosala ya presse te. Nga alobi non, lokola ngai naza nanga comédienne te, il faut naluka moto asalaka mosala wana, tomeka mpe kosola na ye, ye moko ayebana koexpliquer bato le pourquoi ya makambo yango ndenge nini elekelaki. Déjà, je dis merci beaucoup à Guy Soloya qui est dans cette caméra, merci beaucoup à Moïse le prof na montage, et surtout, hein, merci encore une fois notre boss JB Koumalouta, le vrai pétrolier de Dallas, hein, donc le boss très très charismatique. Merci à Dosenga Maître Seigneur depuis la Suisse, merci pour la soutien à yo. FM depuis Paris, na mona qui contribution pour la matanga. En tout cas, merci, merci beaucoup. Merci na David Lito, mon grand frère, hein, David Lito, merci, merci na yo, hein, doux de caractère. Merci à mon grand Yadadi Mabi Mukambe na Paris. Bah, nous nous soutenir de près ou de loin. Merci, merci, merci. Ma Belgique le y a deux, ma Hein, Belgique 4 heures, vraiment, vraiment, namoni que nazalaka na libota. Bango mpe boyebaki te, hein, bo, bo excusez moi mokie, nazalaki mpe embrouillé. Tozosola na invité na ngai oyo aza sur ce plateau, un artiste comédien, boyebi ye très bien, hein, donc nalingi bozwaka surprise na plateau mpo esala bino plaisir. Fungola nga bomona invité na nga, fungola, fungola, tokomi na système ya surprise, fungola, fungola, bomoni ye, ye wana. Bonjour star. Oui, bonjour Jemima Ibele. Baluka sika. Kilelo te te, matanga eza nango problème te. Napesi mikondes na famille ya mama na biso Sila Bisalo, napesi mikonde na famille nyonso ya mama na biso Chako, mpe na biso l'artiste ya comédien, mikondes na biso nyonso. Nayambi lelo na plateau, lelo bakundi papa Joseph, mais constat na yo te ezala mpenza franc, parce que bato libanda bakocomprendre. Constat no constate nini na morgue lelo mpo bakundi papa ya Sila Bisalo lelo? Lelo constat na yo, constat no eza ndeni? Constat na nga, namoni kaka ke nde tozalaki considéré te na matanga yango, mais oui, po nga toye komi nzambo na président Phénomène adi Esobe na morgue. Ezali ba heure nini? 9 heures to baka 8h30, tokende 9 heures, mais tokuta ebembe de ekei. Toyebi te ebembe ekendaki 6 heures bien 7 heures, nayebaki te. Po ngai bikende na kini na biso, ebembe ebima normalement na bamorgue ebima 9 heures, bandaka 9 heures jusqu'à 11 heures, bakataka kobimisa ebembe na morgue mpona par rapport banzela na biso nde ezalaka baembouteillage. Mais biso okomi avant 9 heures, mais tokuti d'accord de ekei. Tozalaki bando corps ebima etongo makasi, toyebi te. Tokopesa mpe tort na sere so esila bisalo te, mpo ye aza mpe chef ya famille na bango te. Toyebi te na programme ya famille na bango basalaki programme nini mpo matanga ebima ntongo, toyebi yango te. Mais biso esali mpasi mpo nini? Bacomédien, bajournaliste, bacameraman, tokomi 8h30, corps eza te. Toyebi te. Biso tozalaki tolela papa na biso po abotisa biso Sila. Sila biso Sila, toza akolaki biso mosala seki akufa, azalaki papa na biso. So toye na part tolela papa na biso. Biso toye te mpo tosala base, tosala actualité na matanga. Non, matanga eza place ya mawa. Mpona matanga bapesela moto invitation te. Soki fête ya libala bien anniversaire nde bapesaka invitation, mais na matanga bapesaka moto invitation. Moto ayaka na volonté na ye, alamuki na ntongo, asukoli to mpe na elanga, moto asali sacrifice, alamuki na ntongo, asukoli, azwi bilamba na ye propre, arepasse, alati, afuti transport na ye ye moko bien, azwi mutuka na ye ye moko, aketi na morgue, akuta morgue, akuta de matanga deki. Nayebi te, mais par rapport bavoice oyo batindaki ya lobi, bayiki matanga ebima 9 heures juste, eke longwa 9h30 mpo bakende kuna ti bazonga de ba 14, bazala na famille ya Sila, na famille ya merci Sila kuna na Beau Marché na Barumbu. Mais encore ekei 7h à 8h. Tosika pourquoi? Parce que Albert deyaki non 9 heures, ya koloba 9 heures, même mosusu bateleke no bino lokola boza corps ya liboso, si tosala mwa mbango mo mpo bacorps mosusu mpe eza na nsima, yango esalami bongo peut-être. Mais corps ebandaka kobima normalement 9 heures juste, ebandaka baya 9 heures juste na morgue so Ngalima. Corps ebandaka 9 heures jusqu'à 11 heures, après bakati. Biso okomi 8 heures 30, président Phénomène Esobe, Fali Maswako, Bolu Tusevo, toki bato tomoni bato basaka tola, toki ta bato ebele, bajournaliste, bacomédien, tope tokomi avant 9 heures po tobiki corps ebanda 9 heures ti basala bango basemoni, basalaka nde mwa 30 minutes, tokoki corps kolonga 9 heures 30 mpo tozala ensemble. Mais tokomi avant 9 heures, corps de ekei. Bato azalaki liboso babi corps elongwe 8 heures juste. Nayebi te basolaki na bato ya morgue yango ndeni mpo corps ebima ntongo bo. Toyebi mpe tokopesa mpe faute te na sere azosila bisalo mpo aza chef ya famille na bango te. Insusu na famille bango basalaki programme ke corps ebima yango ntongo mpo babola bango insusu bese ya papa na bango nde matanga ekoma yango actualité ya bato nyonso. Azela na kati yo mwa moke, malgré ngai na bandeko ya te, mais baimage nazomona, parce que cameraman na ngai, en tout cas Gisoloy, asali mosala na makambo matango, abandi aza toujours présent. Toyoka banungunungu ezoya ti ke ezalaki na bachroniqueur mosusu bakende ti kokota ti bafilme chambre, bakoti bafilme mutuka ya Sila, bata tina plaque ya mutuka ya Sila. Ntango bamoni ke non, ah, seke ayekoma okoma matanga mo ya be, seke to épargne papa, tolongola longone mbango mwa mabe eza wapi? Parce que bakoki bafilme chambre ya Sila bien papa bango po Sila de alonga, est ce que afanda kuna Sila mpona bango? Ah, na je crois te ke Sila afanda mpona bango, na ndimi te. Azalaka wa? Azala pa bango ti lelo, nayebi te. Soki bafilme chambre ya Sila na idée nini, na intention nini? Ah, kini mpe na internet soki ekomona yango mabe. Chambre ya moto alalaka, boke filme yango, après bozwi nini? So alalaka na etoko, eza ya ye. So alalaka na musu, eza ya ye. Parce que bino ata moto alali na etoko, soki bino na nini? Ndenge nga nakokende te mpona filme motuka Sila, naki mpona filme chambre ya Sila te, mpo eyebakisela ngai nini? Sila deya tomonaka deya avivra bien. Alala na etoko, alala na musi, alala na mbeto ya Alex, eza ye. Ye moko ayebi ndenge agéra makambo na ye. Toti kosangisa makambo nyonso mbala mona motu. Tokende kuna, tolelisa se na so osila bisalo. Tokende mpo tofilme mituka ne te, tofilme ndako na bango te, tofilme mpo na bango te. Non, tokende tofilme matanga papa na Sila. Bato ya poto bazwa information ndenge matanga ezolekela. Yango tozalaki nango mposa. Baboyi na bango ke basala makambo avant avant, mpo ekende nango. Baboyi baproblème ke koma ke boyi bocréer sur base e botani esila epa bango, botani esila kangamaki, botani nde butumbu ayaki te. Bolinga ebezi yango, basaliki bakende bango avant. Soki azalaki papa ya moto ayebani ndenge ezala bongo, mais abota mwana aza star, mwana aza vedette. Toka deux personnes différentes. Mona personnage ya nga Rosili biberon, na mpe la personnage ya nga ya biberon ya ndako na biso. So lelo nazwi problème, ata biso famille na ngai eya, mais bandeko na ngai so bacomédie basala des efforts mpona toi, mpo naza Congolais, naza comédien, faut bapesa yango na honneur. Bafamille na ngai ya solo ezalaki na mutu moko azali kaka, bato nyonso bakufa na baquartier, tobeta masolo ebetamaka te po bayebani te. Soki na veni kaka papa Sila bafandaka na so, mutu da akufaki, lisolo yango mpe ezalaki nango te. Mais ko ezalaka ya papa na Sila. Sila aza star ya Congo, ayebani partout, place internet so ekomaka azali. So papa nakufi, bafanatike nde basinga mpo ya ba nyanga mpuku na mposa bayeba matanga papa na Sila ndenge ekendaki. Azwi bakude so bato ya libanda ebele, azwi bakude bato atindeli bamikonesi ya bapays tout ataka internet, po aza star. Balinga batala matanga yango elekeli ndenge nini, bakundi papa na honneur nini. Ya ndenge nini. Aza papa na vedette, c'est normal. Corbillard yango ya ndenge nini. Oui, c'est normal, aza papa na vedette. Soki papa ya moto ayebani te, bango asala mpe bongo te. Basala mpo Sila azalaka star, aza bafanatike par-ci par le monde neti bazali. So ntango basala likambo bongo, ata toboyi teke bakocritiquer na bacommentaire, be baloba ni, mais toyebaka ke tozalaka bachef ya famille na biso te. E ndenge na famille na biso, naza ni chef ya famille ni nazalaka mwana simple. So lelo papa nanga akufi, naza na droit aloba teke bobimisa yango nef mpo bakolaki nanga baya. Non, eza chef ya famille na biso napesa idée te to corps ebima 8 heures. Nga napesi kaka programme mpo bacamarade, corps ebima heure intel, boya avant mpo corps elonga. Ezalaka bongo. To ayaki corps ebima 9 heures, elonga 9 h 30. Babi corps ebima 9 heures. Moi j'ai mon beau. Oui, au président Felman asala émission, bato azalaki atomboki, alobi fort te. Président Felman esobe abe eza manque ya considération vers biso. Pourquoi moto akomi avant 9 heures, bakuti corps ekima? Bino baki corps ebima 9 heures, elonga 9 h 30. Moto akati pongi na 7 heures po akoma esuku na 8 h 30. Botala effort oyo asali ti bosalaka te. Asalaka accident na nzela ndenge ya presse bongo, soki toloba nini? Donc c'est bino bacomédie to baki boza mécontent. Donc mpona bino, bomoni collègue na bino asabote bino, c'est ça? Te, tobi collègue na biso te, tobi famille na bango nde basali biso, basepeli na biso te, bapesi biso chance te. Po ani biso ekelela papa ndenge apa sœur, sœur Sila aza sœur, tokende le papa ya sœur na biso, po aza papa aboti grande sœur na nga. Seke aza papa na nga nde nazwa papa na nga, nde nazwa mpe papa ya Sila, po aza grande sœur na nga. Tosala ni mosala moko, ata nazwa chance ya travailler ne te place moko bien film na ye te, mais aza sœur. Beaucoup de respect pona ntango namona basœur na nga Bellevie Kanda, namona bamawoki vule, namona bamama na biso Suzi Bantu, nde mpe namona sœur so Sila, nde namona sœur so Xi Peshanga, nde mpe namonaka ye. Baza bamama vie, bagénération moko, topesa bango respect. Po ani kojua moko tableau moko ezalaka de implice ndenge nga ju na joua tableau moko na mama top, na sepela nango, po aza mama ngai atalaka na TV, esalanga bien. Ata nazwi chance bajouer na mama chaque place moko te, mais ndenge fo esalinga passe po n'arrive un jour na jouer ata tableau moko. Eza baza baicône na biso. Lelo so tojouer yango, tozalaka na fierté wana. Nga jouer na papa Masasi, esalinga bien. Kojouer tableau na papa Masasi eza plaisir, ezalaka kitoko. Totomaki na jouer na mokolo mwa théâtre, esalanga bien bongo. Eteke fanaki jouer na bato bama famille wana te, na banana oyo toza na bango. A na jouer na président famille sobe, ok, na jouer na président Sai kitoko, na jouer na Masoko, eza honneur na biso moko. Nde na matanga nakozala esera si ya tort te. Pourquoi aza ne chef ya famille? Akozala mpe na part responsabilité, parce que soki alobaka na famille neke te, bozela mwa moke, nga na informaki bacollègue na nga 9 heures, mais ndenge bobimisa yango ba 8 heures boye, benga bayoka ye, oh, benga bayoka Sila. Ah, parce que na bafamille na biso, so bamoni komo impose bon, aza mwana, aza mpe na bayaya na ye, aza mpe na banoko na ye, aza mpe na bapapa leki, aza mpe na batata mwasi. Ezalaka fo aswa na batata mwasi na bango, bapapa leki na bapapa. Donc bango nde bakosala réunion. Atake mwana asalaka vedette, aza artiste, bakalaki nde bakoya te, balanda mwana na biso. Totia heure avant mpo bango mpe bamona matanga papa na bango. Ezalaka bongo. So soki alobaki bongo, babokoyoke, topesi tort ya nini? Aza mwana lokola bana nyonso, aza bayaya, aza baleki, aza kaka simple na famille na bango. Eza nango problème te. Matanga papa ekundami na normal, bakei bato na cimetière, bazwaki chance balanda na cimetière, bazwi mpe baimage, bakei. Bon, nazalaki na groupe na bato baloba toza de na cimetière wana ba 9 heures toki ba 10 heures, baza de na cimetière. Balongaki de so 8 heures, heure na moto ezalaka nango mpe traite na kini te. Matanga ekundami nango normal. Omoni na bavideo bandekoli oyo bakomi ntina cimetière kuna? Baza mwa mingi bakomi na cimetière, mpo mingi bayaki ke ntongo bando ye des corps de elongwaki de bamisu bazwi banzolanda mo banani moko cimetière. Biso komi de na morgue, olonga esu morgue na so cimetière, ondo calcul de heure de 10 heures déjà. Ah, c'est bon, oyo aza tozwa information na bango na pokwa nde bakifanda mpo basila na beau marché. Tozwa temps akende kuna, tokane eleki ndenge nini, tota mpe baimage, bandeko bakendaki, bafilme na batelefone, tozwaka information mpo na bango. Biso juste akende te. Voilà, donc là c'était to meka pe kotuna Bibero aza moko na bango constat na ye boyoki ndenge alobi. Nga naza nanga na commentaire te. Biberon elo esali bato passe, mokili esali passe. Mama Shako, c'est vrai, olobi Mama Shako aza icône. Mama Shako aza moto ya lelo te. Mama Shako asala na atourna na bamangobo, atourna na papa Lobe, bakimba ntieke, donc aza moto ya lelo te. Mais lelo batanga Mama Shako, lelo akufi to elemaka ya liboso tomoni na ag bino bato ya maboke bokoma bachroniqueur. Non, ndenge aza chroniqueur te, nasalaki chroniqueur ndenge mosalaki eza théâtre, najouaka na théâtre. Soki tokomosangisa mosala bo bane bayamba biso invité eloko soki nakoma te, nga comédien nakomi su journaliste. Collègue na bacollègue no nde bakomi bajournaliste, bachroniqueur, bazoposer baquestion. Filme bango. Soki osali chaîne, kolinga osangisa mosala te. Zala comédien, luka journaliste, tia na chaîne na travail. Yo eza luka chaîne eza ya yo, wi toboti chaîne eza ya yo. Yo luka journaliste, tia yo mosi okomi su chroniqueur, okomi journaliste na chaîne moko, omoluka su invité. Yo bato baluka po asala émission, yo moluka su invité. Non, tosangisa mosala te, eza bacharge na motu tomipesa e nde bato na bachaîne. Conseil nga mpenza ya na bino, masse na bino, ligue petit na bino, kosala chaîne ezango mabe te mpo gagner un franc, 10 francs, mais luka mpe bato engagé na chaîne mpo mosala ezala kitoko. Babi tika motu na mosala na ye. Nga asala nangaki journaliste te, parce que nakoma lisusu Jemima. Chroniqueur, nabenga chroniqueur, c'est pas yaki mwa mwasi. Ntango okaki liwa ya mama nani oyo boye, ezalaki yo ndeni mbote bandeko, toza a boye na liwa mama Shako, ositiki no même annonce, même début, même fin, omaki no bato oyo bandeko bayobomela so mosala. Est ce que biso tobebisaka mosala na bino? To tomeka no kosala analyse no, parce que toya biso maye na plateau. Nga so neti na film mo napesa neti yo biberon ojouer na nga na chroniqueuse na opesa mbongo ojouer, mais pourquoi bino bokomi kobebisa so mosala? Est ce que Belvi pa filmaka? Te, Belvi afilmaka te. Aza na bato atia, aza na Jérémie, aza artiste mais ajoue mpe na chaîne na ye. Aza na Jimmy Mwana Lemba, azaka journaliste ya chaîne ya Belvi. Ye mo asalaka yango te, parce que nayebi te kosangisa na kosangisa te wana. Sikoyo na ngai bakake ozoluka ni visibilité, biso oluka actualité po ede osala théâtre, ozala na baactualité na théâtre na bagage. Parce que okomi su journaliste, tikala na mosala na yo te. Bavue, bavue na YouTube. Oh, mais bato aluka bavue na YouTube. So otie journaliste asalaka bavue, so chaîne etalama, so ozuka journaliste asalika bavue. Eza kaka kolinga kosangisa makambo nyonso ekóma kaka yo nde, yo nde te, eza mabe. Tokabolaka bacharge. Soki oza osalaka théâtre, tikala comédien, zala comédien simple. Kokóma journaliste te, mpo eza mosala na yo te. Oyebi ndenge bapesaka nyonso te, ye ndenge na bino bapesaka nyonso ya bimission te. Na bana ndeni nde jemo balinga na komona yango pema. Nga fo action na bani mosala na nga, parce que okosala komélange. Nzambe asunga bino, tosala baeffort, to engagé bajournaliste na bachaîne na biso, na bachaîne na bino. Bopesi soni poto eningani bato. La mama kuta posta yango, abi bacomédien borespecte mosala baninga. Tala niveau, et puis atie mpe bilongi oyo atie wana mpe ya na bilongi oyo la mama atie na soni. Parce que wana eza komipesa valeur te. Nde nga so opesi nga nsima micro na alinga na ngango te, po mosala nanga eza théâtre, nasalaka théâtre nanga mwa bien. Soki nakóma esu journaliste mpo naluka nini? Visibilité ya poto, bien actualité ya poto? Non, nga aza comédien, kaka comédien esili, naza journaliste te. Nga te nafungoli chaîne, botiki komona nga asimba na nga micro te. Na nopesa bato mosusu asimba micro. Nga nakomi gagi na nga, nga nakomi film na nga na tourne, c'est fini. Eza bongo na mixangisa motu te mpona misa charge na motu na nga pour rien, naobela pamba mpona motu e na na jeune bina mipesa mambo charge ebele ebele. Kuna raisonner ndako, kuna raisonner mambo mutu, kuna raisonner omiso, raisonner oyo na osala émission nani, oko raisonner histoire, ba question otuna, eza charge. Mama, papa, luka journaliste oyo engagé, conseil teke napesi. Na age nini yo okokoma chroniqueur we chroniqueuse? Na age nini? Kino eza ngambo ya koluka succès, eza pasi koluka mpe koyebana, eza problème. Bandeko na nga, basere na nga, nalinga bino mwa. Je ne pense pas que eza koyebana, parce que bato to basimba micro, namoni bilama maposte baada na basuccès, bayebana déjà. Bosala faux, franchement bosala faux. Tika motu na mosala na ye. Eloko na batika, tika motu na mosala. Mosala Jemima eza ya Jemima, oyo ya yo te, eza ya yo te. Luka mo Jemima moko na chaîne no engage, asala mosala kitoko ya Jemima po mpe chaîne etumbama. Constant mosusu tosali mama Chaka avanda na Matonge, toyebi Matonge, cité d'ambiance. Matonge, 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 mpo maloba Matonge, c'est Matonge. Donc otiango te, oyobakisa yango loko mosusu. Mama Shako ndako ne eza na avenue du stade, kote oyo terrasse, kote oyo terrasse. Est ce que c'est nécessaire que lokola mama mama Shako avanda na matonge nde bino lobi boya kolela na mama Shako, bokomi soki boye bokoti kaka na kati, bopesi kaka mbote ntango bobima mama na bar, bomoi teke bosala soni na matanga mama Shako, bozosabote matanga mama Shako. Nde vraiment tomona keno toyebi na bakamera oto bakomele to baa na kati ya babar bavandi mpo osala interview na motu, fo benga motu kuna, obimisi libanda, obondeli ye, bobima pembeni, boye bosali interview ata yo moko. Te, selon nga namonaki espace un seul point eza moke, bato bafandela place nini? Mais ce que mabe eza kaka soki baomela nde balangwa. Non, toza na attitude ya matanga, toza na mawa, toza na attitude ya mawa wana ntina matanga. Place tofandi e ndenge nafandi tosa émission, mais naza attitude ya matanga mpo nakufeli motu natala na TV na refa na jeune un jour, soki nazwi chance ya jeune te, akufi, esanga mpasi, esanga baya mpasi ntina oza boye. Naza na makanisa matanga na baya moral so moto oyo tozala bati osi neni bien. Nga aza matanga na kufela mama Shako, ezaka bongo nanaka pinga boni. Nga aza matanga na kufela mama Shako liza, eza bongo po toza na matanga, eza matanga mama Shako, eza matanga na biso, aza ya biso, aza mama, aza mama na biso. Comédien mo abi eh mama Shako, mama Shako, mama mama Shako towele tolele, mais mama Shako aza moto akala. Eh, mama Shako aza comédien na lelo to ya kala, eteke no comédien na lelo, lelo akufi, eza ya ya kala. Et puis makala ndenge abelaka yango ya amei na pema. Âge mpo aza moto akala, âge, est ce que mama Shako aleki 65 ans? So mama Shako aza ebele, so aza na âge ebele ya 59, ben 59 ben 60 ans, na akoki 65 ans te, c'est kaka na jeune mama. Tokomisa motu mokolo te, mpo tokomisa motu mokolo po ajoue trop. Aza na âge ya 65 ans te, akozobanda aza na 60 ans bien 59 âge, donc ozala de âge wana. So tokomisa moto akala po wana yo salaka mama nakufa na 60 ans, soki olela mama ya bino te, bato babo baba gizengi. Salaka mama nakufa na 60 ans, soki olela te, mutu mama akufi na 80 ans olela, 80 ans ma olela mama mama bango. Siko mama soki akufi na 60, so na 59, yo baki moto akala. Eh, mawa ezala soki bato mitema te, mawa eza te. Komi sikoyo kizoba, kozanga na manière na sagesse ya na bato. Mpo nga so moto akufi na 60 ans, aza nano trop jeune. Faut tomona moto akufi na ba 90 ans, ba 95 ans, tobiki moto akoli, akende na 100 ans. Moto aza nano na 59 oyo soki akoli mpo ani? Aza mosusu. Bino boolela te, bino bato ya lelo oyo ya théâtre. Namonika bato ya kala, bamama pembele, bamama bipendu, bato ya kala nde baolela. Me bino lelo bato ya sika oyo boolela te, mpo ani? Te, ndenge naolela, naolela mama ya biso, naolela mama ya biso, mama Shako aza mama na nga, mama Shako aza mama na nga. Esanga place nazwi chance ya jouer tableau moko te. Eloko esuki nga na yango, nangi na film moko tojoue ya ingo kota na schéma, anga jouer bien mama na nga. Parce na mwa ke na raté kojouer na ye nde na jouer na président Fidone, na rada na esengo wana, nde na jouer na ye moni na esengo, nde na jouer na esu na esengo, nde na jouer na maswar, nde soki na jouer na mama top na esengo, nde na jouer na se Bellevue esalanga esengo. Mama Shako naza na temps ya kojouer na ye te, mais mare nde akufi. So tomoke mpo tomela masanga, tolangwa, toboleni, to wana bafete, so tokomi na conscience babonyama po oyo tokufi aza mama na biso te. Ye ndenge nakokei kuna te mpo nafanda namelala nga mpe nalangwa so na mposa amela, nafanda na ndako, nameli masanga nanga, nalali. So nake kuna, nake na attitude ya matanga ya mama Shako akufi. Nake te mpo nasotoki bilamba nalati, non, bilamba eza ya ngai, eza ya mama Shako te, eza ya bana mama Shako te. Ngai nake kuna mpo nalela mama Shako. Nake te mpo nasanoki nalati ba Weston, nalati ba jean ya mike, nalati ba Louboutin, nalati ba chemise ya Zara. Non, nake mpo nalela mama Shako, eza nango teke nake nasoni ba blouson ba Gucci, nalati ba blouson ya Zara. Non, non, ce n'est pas ça. Toke tolela mama Shako, tozala na souci wana famille mama Shako aza nango, mpo matanga mama Shako ezalaka matanga na biso, tokufeli na biso na famille na biso théâtre, tokufeli, eza matanga na biso. Tozala bato baza na problème ya matanga, bakufeli mama na bango, nde tosala yango bongo. Mwa constat mo tosalaki mosusu, yo kozwa oyebi vérité, biso toyebi te. Nanga filmaki mama Shako na morgue. Na morgue nde? Ndenge alalaki na morgue, akangi photo, ezali na Oui, nazalaki na morgue. Moto wana filme mama Shako bongo azalaki likolo ya immeuble, po ntongo biso tozalaki na morgue, ntongo ebemenge kota, bazalaki président Elombe abaki mutu nyonso akanga caméra, akanga telefone. Eugène wana nayebi te soki ayebi hôpital na baya makasi, ayebi yango mpe ya mata ye likolo, abandi ofilme nde na likolo. Aza chroniqueur. Balobaki chaîne oyo ekotisa video wana nde bakanga, baporte chaîne na plainte, po afilmaki likolo ti nani bakatale balandi ye na Karine ya Mado, bamoni balandaki, bakanga ye, akimi. Mais toyaki film oyo ekotisaka image, tomona bakanga chaîne yango, baporte bango plainte. Nde mpe toyaki ke mwasi akufi na maladi ya mine oyo nga nayebi, babiki bakendaki, balongole kaka lino, balongole kaka soki 3 lino. Kaka soki te 3 lino, eza ebele, kaka te, eza ebele. Toki kaka balongole 3 lino oyo etikali wana. Mama Shako akufi nini, nayebi yango te. Naza na membre ya famille ya mama Shako te, nazalaki mpe na hôpital, nazalaki mpe garde maladi te mpo nayeba. Ngai ka mama Shako akufi mpo alongolaki ye 3 mine oyo nga nayebi yango wana, mpo Bacommande baporte hôpital plainte bien, basala nini? Tozela confinement ya docteur, moto apesa biso maladie clé. Mama Shako akufa, eza docteur atraitaki ye. Devant na bino bacommande, bokoki kosilika nde nini? Mama bolongoli étoile na age akomai nango, bopesa explication, eza badroit na bino. Bacommande babiki baporte un hôpital plainte. Mais oui. Babi balongoli étoile, akufi na maladie étoile, parce que droit na biso mama so toporte bango plainte. Mama so abimaki na ndako bien, aki balongoli balini, bolongoli étoile, mama azongi te, toporte bino plainte. So biso toza nini? Docteur nde atraitaki ye, naleka mama soko azalaki garde malade, bango nde baza mambo ya koloba oyo aloba po abike bapesaki ye kisi. Kisi nini bapesaki ye? Ngai na oyo toyebi te, ye moko tokisi yango ayeba nde bango te bapesaki ye lini. Leka mama Shako. Ndeko ndo bapesaka kisi mongo tuni te wana kisi nini. Abi ntango akomaki kolela awa esala te ekali, mais kisi apesaki mama Shako, ngai nayebi te. Mais totala interview na ye ndenge alobi ke kisi bapesaki ye moko ayebi te. Ezalaki donc babi ezalaki manque ya négligence basalaki ye. Moto aye soki 9, boye traité ti ba 14 heures, ntango wana nyonso lino ezalaka na motu, bandeko mpe kobouge ye ti siko toyebi te. Oyo toyebi kaka balongolaki trois lino. Toza na mambo matanga, baprésident Elombe, baprésident Esobe, baprésident la poudre de la chasse, baolandela problème wana. Biso toza so bana. Masumu te. Baprésident masumu, bango nyonso basanganaki, toki na bango na morke. Baprésident bodo bazalaki, bango nyonso babi baolandela dossier yango. Ko bango baza bamikolo, baza likolo, nga aza na bango nango tia, nga aza nde koko na bango, parce que bango baza bapapa ya Esobe, so baza mwana na bango, so nga aza mwana ya Esobe, soki naza koko na bango, soki naza na likambo koajoute te, mposo na loba ye nde na double bapapa na nga na bakoko na nga. Nga oyo bango bakoloba bango, biso tokosalela, toyoki, tozalaka na titi ya matanga. Ebongo oyebi comédien no okomo na ye, akomona mosoka suko Malolo, Miss Lolo? Miss Lolo, je connais Miss Lolo très bien. Miss Lolo asalaki interview moko, alobi ke mama Shako azalaki na bamyome, basalaki opération ya myome, ouais. Est ce que akende na opération mino? Miss Lolo wana nga nayebi te, ye alobi yango na TV mpena, alobi. Nga kutu batuni nga na interview mona, alobi nga: "Oh, mais Miss Lolo, comment koki kopesa information oyo bato nyonso babe eza minu oyo ye apesi wana? Azwi yango wapi? Mso na source mosusu ye azweli." Ntango ekoma mbala police, babenga ye mpe ake témoigner. Place aki na nyongo, bakende osala opération, ye ayebi yango. Biso toyebi kaka balongolaki ye 3 mine na hôpital, bakende osala kuna na HG, bakende olongola mine, parce que nyongo bakende osala opération na hôpital nini, nga no toyebi te. Moi ce que Miss Lolo nde faux, soki na ntango babenga batémoin, babengi comme témoin, aya se soki balongolaki ye 3 mine bien, ezalaki nyome, ye moto adéfendre yango te, ezalaki nyome na hôpital, biso toyebi te. Bolinga boporte HG plainte, c'est que bomona badocteur baza bafaux docteur ou bien bango nde babomi mama Shako? Nde na kolongola lino oyo bilongo fimaka na poto, abi ntango nde songa longola moto lino na poto, so ata balongoli trois lino même jour, batika batemps, bakolongola premier lino, bapemi so nono, so même que pemi orésister, balongoli so deuxième lino, batiki so temps, so debi te balongolaki trois lino kaka na mbala moko, trois lino kolonga na lino ebi na esalaka place. Nga abela na mwana mama biso, abela malade ya lino, nga mona banda kolela na place na ye po niveau banda kolelela ngai, nga moko baya place e mama asouffrir, so mi moto akomolela niveau mpe mama akomolela nde akomi na suka. Nga asantan mama biso ntango abela lino, so moto abela lino eshoka nga mbala moko, nayebi te balongoli trois lino, balongolaki mbala moko, nayebi te so batiaki anesthésie ndenge nini. HG eza faux hôpital, mais Yandi Mosi alobaki eza vrai hôpital, parce que Yandi Mosi akotaki kuna, basoignaki ye, abimi. Papa na biso Meteo Nyama Solo akotaki na HG, basoigne ye, abimi. Fatu Kayembe akotaki na HG, basoigne ye, abimi. Siko bino so bobiki na HG wana, bahôpital, badocteur baza faux. Batraité na HG, asi akomi calme bien, bapesi bakalima te, aza bakalima. Fo akende Afrique du Sud, bakesala opération laser ti azwi bongo, abimi, bapesi nde bakalima ya opération motema, mpo tie basenga balisungi aide, mpo abaki nga ataki nazalaki na hôpital jour akende osala émission boso, nga ezala na ye, abi basengi 15 000 $ mpona déplacement na ye, bakesa opération ya libanda. Abaki na docteur atraitaki, ezaka docteur so Zéphirin, fo adéplace akende ti Afrique du Sud, 15 000 $. Yango baosenga lisungi, aza libanda nano, po kuna bapesaki bakalima biki, eza kaka na bango te, fo akende Afrique du Sud. Eza bongo, so akomi calme, eza mpo bapesi no bakalima ti, mais aza na opération, fo asala opération ya motema to bateki batraité, abiki non, so abiki, bakesa so opération te, seke bambongo baosenga lisungi, batika yango ti soki asenga lisungi ya 15 000 $ mpo batraité na Afrique du Sud, seke batikaki bakalima oyo babiki, moto akozonga, akoloba calme, akopema calme mpo asenga aide. Yango wana toza bamama basenga biso, mama président na biso, bakota likambo ya Nimos. Ezali moto akufi nde boye, bopesi ba 10 000, 15 000, non, aza nano en vie, aluka lisungi. Bamama ayedaka biso, bamama Olive, mama Denise Nankiro, bokota likambo avant tozanga moto. Ye mo abaki ye to babandaka kosenga cotisation mata ya mbongo ya opération, bazalaka ye na ve na biso nani oyo. King Kester Emeneya mpo na opération banda nzambe ba mibale. King Kester Emeneya tilo akufa na na problème ya opération motema. So ye aza nano na envie tilo nzambe ba permettre nde abata mpo nzambe aza na souci na azala na envie. Tosala effort tokota likambo na ye. Tokota likambo ni topesa mbongo. Osenga da SOS. Nasenga aide. Mpo nataki émission papa esengaki azosenga lisungi. So toki na biso moko kokangisa mpe 15 000. Ah na regretta heure moko to bakomede to na mbongo te. So baye komede bazalaki na mbongo nde moto tozalaka nango kaka 15 wana babika na 12 na 13 tobimisa topesi. So bato bakomede babituka to batama ba jeep, ba mapangu, bazama na rien. Soki na bambongo me ba 15 000 biso toko nopesa 15 000 dollars mpona basalaka to mpe tombola pulu so 3 000 tosala cotisation pendant 2 mois to tozaka bamoyen todebrouillaka toka bamoyen to bambongo te eh tosali mpo tosala mpe tombola pulu. Bozala na mbongo me bavolonté nde ya kopimisa ya kokaba bande bozala nango te. Jemima, combien aza na compte ya 100 000? Toi ndoso abe en vérité, combien aza na compte ya 100 000 na compte bancaire? Bien kaka ete ya 200 000. Ah, combien eza mutuka 50 000? Mutuka moko ya 50 000 aza te. Tosala biloko mituka ba 10 000, ba 15 000. Mutu mutuka 50 000 azalaka te. Ba marque X yango etoni etoni bino combien ti ba tuke etoni ba ba ketch. Mutu mutuka 50 000 aza. Mutu azalaka mutuka ya 50 000 aza te, to ba débrouillant. Soki na mutuka to ba mbongo pe ba mbongo. Tobisa 15 000 mutu moko bisa 15 000 abeta te ni monso azala te. Mais ce que tomikwaka boss life patron. Mutu moko poto abi nanga ah Jemima c'est que ba comédien baswana mama oyo mama soki ezalaka mama Denise oyo atia bango bazwaka assurance ofeye na HJ a changer bango hôpital ou bien ezala nano ndeni. Ah eh ndenge nakenda nanga kuna te mpo naza nanga carte yango te. Nakenda nanga kuna te. Balongola ngata na HJ babwaka nta na Ngalema. Nzobela nga mola nzopota nanga bapita na so carte nabengi docteur nanga Aimé Kimnika noli mauvais nabengi docteur nanga Chris Makin docteur soki akomeli nga ya salinga nga kutu ba HJ nakenda te mpo carte bapesa nga azwa na ngango te. Baponana ponana mpo yango ezalaka koponana. Mama Olive azalaki awa baponana ponana. Mama Denise soki baponani ponana ba te. Eh ezalaka mpe bambongo na bino te, bambongo ezalaka ya bino te, boponana mpo nini? Ntango abi bobenga le tout les artistes comédie baya abi tuli abi bato nyonso soki boponana mpo nini? Mbongo ezalaka ya yo te, eza ya ni ya mwasi no ni ya famille no, eza mbongo ya mama ya mama ya mama Olive, eza mbongo ya gouvernement na so mama Olive ate mabe mpo nini? Mama Denise so ayi bokomi otiaki motema mabe nayebi te. Congolais azalaka motema mabe franchement. Yango ya mboka libanda tobongana noki te mpo tozangi motema mabe makasi biso moko tolinganaka te. Tolingana kaka ya ya na ngai ye boni bien mais mpe komi moninga azwa ata un sous de 500 dollars wana yo komi inde avec yo komi motema mabe avec ye jalousie. Bino mpe bacomédien bozolinga nani te mpo ani Irsi Peshanga bopesi ekomo mwana mwindu pourquoi? Nde se Irsi se nanga bandal so nga na mwa bandal nalingi te papa quoi. Baranki na basala na matanga na ba benge mwana mwindu. Mais so bengi mwana mwindu c'est normal azaka chocolat. Aza na na mwindu ndenge bambele balingaki ba craquer ka bona mwindu ne wana. Aza stylé koleka bino nyonso tu bozalaka ebele ebele. Mwindu bongo aza na mibali balelaki fort enso abwakisa bango buta bango enso mibali batala ata bino te. Bobengi mwana mwindu papa quoi. Ranki na ye enso na sila baza ba camarade banda groupe sima ngano tozalaka te tokota ranki na bango ndenge nini? Eh bazali bazali bakamara na Bellevue na banda groupe Simba ngano tozala te kala ki mokolo komi bakomi bakamara babe nga kota ngo mère na nga sila camarade eza ixi peshanga mère na nga Bellevue na morke lelo bamisusu nga amoni nanga te mpo nga akomi na nga azalaki oui nayokaki lisoniki ayaki na matanga kuna na famille ya mama sila mais le jour nga ayaki ayaka surprendre bato ni caméra ezala aya ata kaka chapeau cache ni amibombi aya koti atali camarade na ye sila aki atali ba famille ya sila apa abimi abini to bando etuni ndako ya sila papa ba sila na enso misa enso mbongo na ye ya poche bamela ba jus enso na mbongo na poche balambela bango balia na tournage parce que ah kufa aza papa na ye peut-être tokoma tokoma ba famille tokoma pe ba ndeko nde tokoma ba parce que soki bazwi problème ata na na rankine na yo so okufeli moto moko aza cher yo na oya po akufi aza yaya na yo aza papa na aza mama na nga na oya ata ota rankine rankine eza ya nga na yo eza ya papa na mama te eza ya nga na yo enso esimba te mpo na lelo na mpo na lobi ya te mpo na libela est ce que si na Bellevue basola te mpo na libela be si na esi basola te mpo na libela non eza rankine eza kaka rankine royale eleka nango eza mabe eza interne esala yango enso un mois 2 semaines esili nango totika kotia bango na barankine. Eloko ya suka mpo tozochute tomonaki réaction moko elekani na poto bato mosusu balobi na bacommentaire Blandine Mafuta ayaki na matanga basila Tendresse abengani ye bato mosusu balobi non est na matanga babenganaka bato ezaki baza moko ya comédien okoloba nini parce que Blandine Mafuta mpe aza comédienne Tendresse mpe aza comédien oyo mpe akufi papa ya comédienne mais kobengana moninga bongo bato mosusu batraite yango mabe yo okoloba nini? Tendresse aza sœur Blandi Mafuta tojoine président na groupe ya président Paya Mode nayebi ye très bien so abiki afingaki mama Sila Bisalo mais ayolela matanga papa Papa ba sœur Sila aza artiste comédien te, aza papa ya biso. Na matanga bapesaka moto invitation te. Eh, art wana mère nanga asalaki bayaki na Fanny Katalea esali yanga bien te. Po bokobengana moto matanga te. Tozala ba flatteur te. Po to flatteur susu mama so Sila tia so ba film, to so na chaîne na ye. Faut tosala art wana. Ainsi moto bobengani, ainsi mama Sila ye aza d'accord nango te. Pour matanga babengaka moto te. Eyaka matanga na biso moto ayaka na volonté na ye. Asali effort aye afandisa un sous sœur na ye na matanga. Bobengani ye pona nini? Bato bazo commenter ke babengani ke non. Nga esali nga mpasi babengana moto matanga te. Botika moto aya alela papa ndenge ayolela papa. Soki bokopesa ye reproche bien remarque, tozala na ba numéro, tozala na ba groupe, tozala na biso nyonso bato ya théâtre. Oluki moninga no na groupe okepesi ye remarque, ya eloko osalaki eza bien te. Mbala nsima kofinga sœur te, mbala nsima kodéborde sœur te. Soki nde bofingi un susu sœur, bobengani bilandi mafuta. Mbala nsima soki bobi ozwi problème aye na ye te, aya koma orgueilleuse. Non, topesa moto valeur. Oyo eza kokitisa moto. En plus aza artiste bokitisi. Bato batalaka biso, est-ce que bazali na valeur nini bapesa bilandi mafuta? Totala biso moto, tosala nde ekomeli sikoyo ngai, naye matanga bobengani. Bopesi nga valeur te. Na bafana biso batala biso na poto, osala biso mwa respect. Parce que tokiti, biso moto tomikitisa respect na biso na valeur, biso moto oyeba kogarde yango te biso mo. Eloko esala nga mpasi na regrettera. Ba comédie toza ba to, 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 na pe, nkinde ba mwa mike, eh. To, mon grand garçon, moi, c'est moi, mokolo, mais aza na réflexion mwa trop bas. Eh. Nzambe asunga bango tokola. Voilà, tokomi na suka ya émission. Déjà pour la maman Chako semaine prochaine nde makambo tout eza ndeni ba programme ya ndeni. Na bazui programme te. Toneza matanga loleleka, to na mpoka toza pa na bango. Bas programme famille sala programme na ngo apo biso pe akisa konde zui programme to sangana futa sala idée moko pour matanga ezala bien. To boto lela to e comme ndé matanga maman makila ndenge pe e créer mbutu mbutu. Ya mazor luzwadidu na mutu na biso tokanisa nde koma wa ghetto boy. Mama Chako azali ya biso nyonso. Toya totia cotisation, tolela Mama Chako na limema nyonso. Bato bayeda biso ata poto batia ba cotisation na bango, batiaka pe ba moyen na bango. Botia moyen tolela Mama Chako pa na honneur nde tolela ba Vedadi, tolela ba Pululu, nde tolela bato nyonso, tolela Mama Chako na monima, matanga eleka na bon terme, na bon sens. Aza mama, atika kofinga ni mutu, amanka mutu respect te. Biso toyi na nsima, topesi respect, matanga pe eleka na respect. Na osengaka tozala bomoko. Eh. Voilà, pesa bato tu ba bandeko tu oyo parce que nayebi wana matanga esenga ba soutien, hein. Obokota ni faut kota mwa Western. Te, na Baka bato na na ngai na bosani te, napesi mbote depuis États-Unis, na ba depuis États-Unis, Hardy Dianga, garçon propre de l'États-Unis, na bosani te, ve na ngai Dada Muzinga, Dada Muzinga depuis États-Unis, yoyebi nde tosola makambo yango. Arnaud Kakese le grand jogo. Esa, esa André Bouki asolaki, asola bien aza na Kenya. Na bosani te le mama Bidi Shikito. Basi bolingaka nga, na bosani te na masa na ngai Lisa Bola, elle conforte, alika Serge Bola, na pesi yo mbote na France wana. Babi mwasi atika tshoko na défaut, na naka pinga mwasi ya pembe ya na galère masungi. Bino na bozaka yanga ya palin. Na pesi mbote na famille na nga Sainte Samaïma motema fils Andy Kassa, ba ba nouveau marié na depuis Kin awa aux États-Unis. Na pesi wa mbote, na pesi mbote na Don Sars, na bosani te pasteur, eh, papa na nga molimo, Trésor Bambulu. Papa moi no yeyo, esenga différence à 2020 à 2021, on comprend nango. En 2020, c'est qu'il y a 0. Ezalaka na ya stabilité, mais 2021 ezalaka 1, c'est au bandi à 0. C'est une mission de vitesse à TGV. Tobi ke nzambe asala biso, na puissance 23 nzambe abisa biso, jamais de rien. Biso totalelaka nzambe, tobunda. Merci na Jetuka Bongo depuis Canada. Merci à Nicolas Ndona depuis France, motema Chine, papa na Dan. Napesi mbote na masa na ngai. Ya Jogo ve na ngai. Ya Lema Shikito Mabidi. Yo zalaka na bongo. Oscar Marie Tumila na Gondo depuis, eh, Babi, de merci Mbokani, na bosi na linga bato nyonso. Numéro na ngai ezali plus 243 81 77 25 554. Plus 243 81 77 25 504. On se looking na WhatsApp, na Instagram, na Zali, na WhatsApp, vous avez la Facebook, vous avez aussi Bibiro. Voilà. Oui. Voilà, merci beaucoup. Tout est bien, qui finit bien. Donc, fallait qu'un zoka artiste et comédien pose makambo na bango. Eh, to solo liango, donc boki ninga lobi. Afingi mutu te, il a bien parlé, donc on a sepé dans sagesse à biberon. Mutunda Zalaka Boiseau réfléchir très bien. Je dis merci beaucoup à Guy Soloy qui était de cette caméra, hein, donc caméraman, vraiment la MCO, hein, compétent quoi, Moussalande. Et puis Moïse le prof, merci pour l'inviter sa TGV à montage. Et merci encore une fois à notre boss JB Koumalouta, le vrai pétrolier de Dallas, Ado Senga depuis la Suisse. Papa na Rossetti du Sengomoka, mon grand frère, ya Dadi Mabi Mokola Mombe na Paris, Motema ya moto, ya BBC, voilà. Et aussi merci na David Luto Doudoudou de caractère. Merci pour la considération, merci pour la assistance na yo, ma Belgique ya 2, merci pour l'assistance, ma Belgique 4, merci. Donc ya nga libota eh, là ba tout bébé te kana ke prouver donc yaki de prouver parce que bakunda grand frère nanga et aussi merci encore une fois na misusu wana namoni comité clé na Hollande, Willy Class na Hollande et puis papa social et femme depuis Paris. Ah, bozwa nyonso di botikela nga FM depuis Paris. Merci, merci FM. Donc ça me va droit au cœur. Bosana mpe nanga Fabrice Mola ya Solgan Tseka, bosana te ah, Fabrice Mola ya Solgan Tseka, ah, boss Carlos Oliver de Mama de Nokamba, boss Carlos Oliver de Mama de Nokamba, ve nanga Maki Mayoya, mon vieux Dedi Mukulu pa mwana poto etongo, oh ve nanga soutien nanga bike ndela lobi un solo blanc monga condition matanga Mama Shako. Eh na ozo ngoma solo cash man, eh ve nanga papi kapai, eh ya papi kapai. Nalembi Wester ve okati nga contrat Wester ndeni, eh ve obosani nga. Ah ve. Eh ya papi kapai. Okati Wester. Eh na lela. Voilà donc mon vieux Blaise Ntseka, le beau gars de Strutuga, bah tout bolingaka Jema Ibele, cadre oyo ya biso donc merci merci. Ngai déjà na zong na ngai da boulot hein, na zong na ngai da musala. Tokolela maman Chako, tokota makambo tous les à côté tout tokolobela ngo. Que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Je dis merci. Moi, je vous aime, je vous adore. La Chine Mobimba, bisous. On se retrouve prochainement. Au revoir. Bye bye. Ndeko ya Congo, pona masolo ya culture ya Congo, oyoka masolo ya ndule ndenge ekotambola. Kaka awa na micro libre. Oza libre loba ndenge olingi kasi kofinga te po Jemima Ibele alobi hein. Awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani!